Coucou, salut la famille, j'espère que vous allez bien. Moi, je vais super bien. Le tout solo là, les cambouis à poison. Oh, et je en pleurs, ma cassine, na mokili. Mais avant, à Kubanda, na kosinga la bino, pour s'abonner massivement. Nana Officiel TV, pour partager, pour aimer. Les cambouis à poison, ils ont tellement passé. Ils ont détruit ma bota. Ils ont détruit la communauté, ils ont détruit mon kili. Ils ont obité tout à colobé l'angoulé le moi mouké. Parce que quand tu es là, mon poison, ils ont beau ma moutou. Parce que tant que tu es là, poison, ils ont des poids bika. Bien sûr qu'ils vont me soucier de bika na yango. Mais attention à biki, à tikali na yango, na nzoto. Quand tant que tu es là, mon poison, pour éliminer mon toana. Ma bénie a sali, oh yo, oh sala, ma bête yo, za mon santo. Nzambo a tindaki na mokila, mona y kaza itil. Mais yo, moutou yo, koukouta nanay na mokilo, moni kaza inutile, il faut longolaye. Et tant ozo longolaye na mokili, o tali si manaye, peut-être a na mwasi, peut-être a zana mobali, peut-être a zana bana, peut-être pe, yende, asunga kalibota, au tali wana nyon sauté au niveau détruit via moutou. C'est vrai, y a sala ki ma be, y a zongi saki, y a mataki, nanani, nanana, ok. Y a solo vraiment na mambo nyon soa sala ki yo. Osa si soko bomiye. Osi solution. Osi solution va problème non nyon so. Otikali na kimia, y a solo wana penzo otikali na kimia. Kobo mamu te komi na facilité bo ndenge ni wani za purema kindoki isa kindoki na yi mutu alia kabatu na butu na yi mutu cheli mutu pozo poko pino ya sobo bomi mutu kuma kobo mamu te koko mana facilité bo pozo isa ka na frikte pozo isa partu tuza na batu to yebi akenda ni pa frikte ma jui pozo na libanda afrik a jui pozo apre ok, ya koufi, nzo zwi nini. Tuki penza mbasale ngolo a biki, ok. A komi ko soufri na poison nan nzoto, ndo yo zwi nini. Mais dans tout ça, boy baga justice a sou liza. Justice ou le ki ba justice nyon se za liza justice an zambe. E ko la tayo elati ba generasyon, ko yana simano ba generasyon na bo zala sakrifye pou rien. Pou na yon doki. Pour na yon doki, o yo zo sa makambo lelo. Soko zo se pera ma mna ete, asara ki o li kamo moko boe, a zongi sa ki boe. Evite. Bloke na ba bilo kone nyan so sa, a pomo na kana o makambo ya zo sa la tepo, etu ka o teko mso, ti nani pa kote la mtu poison. Talandenge mo kilezo kende. Talandenge mo kilezo kende poison komi na fasite, po poison za ko bomo bomi mtu. Obomi mutu. Yango batona bokufa ka. Bozonga la wabangu atana bandoto. Anga vanda bo vande liye. Anga liye o liye na ye. Bongo totala soki bako. Bako kontinuye li sus. Tozo lo bongo na pasi na mute. Mwane zara yka jiste. Po na koseka. Eza pasi. Eza pasi. Eza mawa mingi. Nde kwa sali yo nini. Nini ya sali yo. Huko matina ni ifo wana. Tuzo bo mana. Antre ba kamarade. Na libota. Antuka ya mkina zaki na hoto kabwana bino. Yango wana. Vrama. Abonnez-vous massivement. Chena Officiel TV. De gros bisous. Et puis on se retrouve prochainement. Merci.